Alicia. Là, on va lancer ça un peu. Ditamboe, papayula ngalitana, na yokito saya koima, ona kolela na bio, pasi ya mokili. Denise Sakundi. Bawete lutuma papa okinde wapi, mokili mapita tolebi oteo, tokozwa simaro mosusu nde wapi. Histoire mokutu ya mama père. Makaba Chobilele. Miziki ya koka komotiki manani, mwana pasi na motima, papa lutuma, kende malamu. Jean Kongoro Fou, ya Thérèse Bala. Dana Tindeli. Olobaka na biso boye, papa olobaka boye, na lapi okufa mikwata mozali kabino sepelisa nzoto mozali makasi, lobi okokufa papa. Bila Shanik Tala. Ya Brigitte Bala. Na mokili ya se, vraiment opikise boye, sakana mpela, soki osi mwatango melaka lipela, opikise. C'est la bandit déjà. Comment tu as mis la télé là? Là, c'est bandit pour partager. Si on s'aime aussi, il faut bandit. Pana ya lingwala, basangi lokola kokili mobimba ezali bakolela mala oitema ye. Mwana wote. Basangi lokola bamama Paris Il est déjà ça au monde pendant la taguette tu fais yo. Ça va, pourquoi banda? Ah, c'est la bino. Hein? Ça va? Non. Cœur artificiel. Bashona banda. Kuna kombo ya basho na kitu kiba. Vous comment le bila nani? Une question. Nanga banda nzebe ya mulai. Oui. Beaucoup déjà et bandit avec espace donc là Carlos mission na de par la couleur donc on a fait ça mbote après ça mbote on a fait ça donc hasard artiste na bino oyo oyebi na mokili oyo oyebi partout donc c'est la petite partie de bonjour. Bonjour, Kofi Manari. Chanik. Bonjour, on a mon qui est partout. Donc, on a l'espace de la mission à Congo, révélation. Donc, on a mis, nous avons welcome. Merci vraiment, merci vraiment. Donc, on a une question. Belé. No baso bilele. Azalaka mutu ya forme abetaka babilamba to baso bilele. Eza nini acha bilele o expliquer non mukie contenu ya kombo na yo non pona
ba oyo balinga bayeba yo penda bien bayeba mais oyebi idéologie apesa makambu ya kozoloba yango ozoyemba po bayeba maki oyo toyambi aza artiste. Basho Bilele aza artiste polyvalent, aza artiste professionnel quoi. Donc Bilele on est utara na scène, oyebi ka ndeto matara na ba scène. Omoni biso toza ya makila ba congolais quoi. Donc ndeza na so to matana na scène toza mwana ba bilo mo ba congolais ba betara ba rouge jaune vert ba bilo wana biso to ba congolais de naissance. Basho Bilele kombo Bilele utasko na place ba marambwana to ba mécène kande ba pesa biso ba kombo wana ya masolo quoi. To ndeka to yemba ondiminga na mona pasi yo zali nanu kotala mapeko kosalaka okoyebaka se na nsima nasengi na yo kanisa nazali mwana yo obokoli olingi nde tokabwana tokoma nde binemi wana nde bamaigara babiloko Basho Bilele quoi kitoko bayoki yo babeti maboko esika baza na asiri esali bato plaisir bayoki nostalgie moko ya kala ya bamikolo wana kunga nayebi te Basho Bilele tosolola nano moke inspiration to koyemba ndenge ozoyemba lelo no artiste obanda yango comment loba no ndenge Basho alalaka lamuki akomika mbama artiste okoma na mboka oyo kaka to ezalaki na Congo ndenge ezalaka kaka nayebi te to dans la famille te koyemba eza bakoyemba eza ekeseni biso koyemba ya ebanda ya banda kala yasi pasteur Abdul Shungu ayebi makambo po to banda ko déranger fort na église moto kangama nango nga banda oyemba fort makasi wana na oyemba et puis na déranger pasteur Abdul Shungu Joseph je sali à passant il y a na partir France to banda oyemba to zama ba mike to déranger koyemba utama ya bomwana ya bu jeunesse ma ya kati ya palais tsane to évoluer ngo et puis mutu oyo apesinga vraiment encadrement ya bien eza ba ve na biso Derval ve Derval je salue à passant ve Derval Onyange ve na biso Stani yende mutu acha biso vraiment na ba masolo na ba masana nga ba so Ferrari biso tout ozwaka ba lignema ba cour esika moko chez ba ve na biso Stani ba goche mukoka ve na biso ba la basse man ba goche mukoka ndera masolo ezala na sira bozolanda déjà artiste ndenga zo beta ndenga bana masolo ngana kansa ike non tam susu autara na orchestre mo quelque part mais ya autara ne kaka zo beta na ndaku abio kaka zo déranger ba voisin pour akombo boyoki wana za akomba leader moko te mais yo autara na ba voisin déranger ba c'est yo so c'est ça makelele hein donc yo autara bon artiste a parlé to évoluer na nenga ba chic to ke na ngona na ba ina to ke na ngona ba boza to évoluer makambo belé na ba master na nga académie de beaux-arts pour to ke na ba art biso to ba art vraiment partout hein, quoi Maman Sananga ya Boza, Mani Libuta, donc Maman Sananga ebele ba Patrick Bongoy. Na Maman Sananga prêtre quoi. Donc na masole belé donc na Maman Sananga belé ba belé kaka autonom betana bango misusu ba zape a évolué neti ba Maman Sananga first class toujours. Ils ont le droit ba maître d'or, maître Odilon Lutadila, maître JC. Bango nyonso ba Ismaël Mandiango do ba masana ba artiste tono évoluer na bango yango wana kitoko na sur demidie Trésor Muzala na sur zoka artiste na yo na sur Zuma Kawaya le king Zuma Kawaya le boss na sur ozolanda artiste na bino na sur Bongoy yo yebika que sur zali donc Patrick na sur yo amta art donc bino botane na académie de beaux-arts pour ya mystique. Il y a la musique vraiment. Il y a performance, on a performance. Donc performance, il y a panzara vraiment biloko quoi. Comme ça moi likolo makasi. Dit de utara na art na biso za professionnel. Il y a omoni po oyemba mais pas mutu. Ils a blaguité oyemba mais pas mutu. Surtout mutango so ebi musique té. Ça moi passe. Dans sens soir. Yango utano parler. Au côté no orchestre mo oti parler pour okomo beta yo moko kaka pona mona ko beta yo moko trop na beta nga moko na beta nga moko parce que tant na yaki na kuta vraiment ba musique té na kuta ba individualité et on a beta nga moko dans sens vraiment que nga moko na betara dans sens vraiment donc na kuta ba individualité belé Youssouf pourra d'ailleurs makambo Youssouf pourra da kuta sanga loba nga ki point yo moko za la solo sa carrière solo na c'était Youssouf pourra da yo yebi na zoka maloba na yo quoi yo a les sel mutu oyo pour soutenir les musiciens. Youssouf Pourada, na bo sanité na musika, Mwalim, le millionnaire. Mwalim,
na biso mikolo eza mwalim. Mwalim l'homme à Z. Donc mwalim vraiment yé ma solo vraiment. Ismaël Mandiangu na bosalite na nani. Bangon nesko ne ba doit soutenir Bilele na temps. Donc na temps ndé eza Didi Mulumba. L'homme en compresseur donc bangon ne mu doit soutenir na ba Filiwelo. Ba wana ba staff ma ya Bilele na cadre. Bangon nesko ba bigete yo go beta na orchestre mutute. Yo za trop lourd. Attends on a ta ndula on a beta ils a rempli même suna ina ni kamba mort. Baso Bilele lozoloba me batu ba olanda na ba commenter ba signaler nga kuna de yake non azoloba me batu ba soutenir ba leke belé pour na ebike demi-die Trésor Muzala pas soutenir yo mais balobi na terrain normalement non ba mona ba soutenir album moko boto ba nzembo moko boye à part quand yé aye ma mini ba interprétation na ba matanga trop et là qu'on est travaillé qui nga makasi na bi il faut vraiment que l'excès n'espace s'appelle ça maramozo marampoto canon maramo balobio c'est oyo kango pe na mato ikende ba balwa ça l'interprétation ba mikolo pe ba ferité ba falité ba ta we ranson mais yo ke na rata musu ba yo ki po ba yo ki papo wendo kolosoi ba yo ki papo nani vena biso Carlito ba yo ka bilo mo bongo ezaka dia quoi ko minimiser ba ninga to comment te pourquoi pas na betanze mo ferré pourquoi pas na betanze mo fali ezaka ge omoni ba vie wana ba vie Jean Gabin ba vie wana ba vie Stan ba vie na so Mika ba vie na so Lambert ba bi marambo tozaka na ba vie tozaka na ba kulutu o tokuta na mboka o totako perdre vie na biso mo ya kulutu ya muziki vie mito azali ko beta mo ya muziki ga o wana na zo ebisa o muziki wana ebani wa ba vie wana ozolo ba mikolo yango o ba Mermas Mombele bakena na ba États-Unis bakena na ba États-Unis ba musique o ba jazz wana ba musique ba blues ba musique o ba vie na so ba grand calé ba no beta ba vie na biso ba no beta ya mikolo wana yango nde mutu ya ma solo na kata ba mboko ya musique ba aventure te o ya lelo so ende ozo po to ba musique vraiment ya solo o ezaki ya kati ya ma solo nde yango nde ya ba musique o epesaka moi muke moko to so moninga beti ndule se ndule na nalie Carlos Image a marambo pour Carlos Image a filmé ami bandula bato ma pampa matin to so moni Carlos a yé place wana seki ba cholier allié vraiment donc na beta musique wana tam susu devant ba kulutu production devant ba te belé ba vie belé ba VJP wasuta ba marambo na loba na ba chenge nani na busani vena biso chenge ba marambo na zoloba ba buche kito. Artiste, nana senga ono to yemba na yo pona ebi ko yo so ba senyo ko yemba ya musala na yo o yemba so nzembo ya vie moko ata oyo sa biso ta mo plaisir par rapport na préparation na nezali ye biga plateau na bino pesa makambo makambo na c'est to se pelisa ba tu bima Congo kala ebike batebele ba bima Congo misupe bazonga teti lelo même si pas vraiment ensemble la banine quoi ma blora bohemi mingi ya on va en live té fiston mon bout Dené les vrais Dené et Zara c'est vrai pas vrai joyeux et envissement amour bolingo amour et riche zambe sangisa Desenangana oyarike ayape kotika ngai na kati ya motema nanga asina change makambo akomisi ngai moto mosusu suye ya mpamba ngai mizingeli nengamo pamba otalaki ngai na kati ya motema Hiroshima nebi Kosi Mangaribi Shanik ebende ya talo Mama lobaka suka kitoko eza mabele Son couteau ezali pona mombongo te Henrique La plus belle chanson d'amour Moteme de Sampel Henrique Ngana vanda eparike Na koma nanga kobanga liwa Henrique Bestino Bilele Équipe nationale Si Nasi na okata artiste po boyebi kaka akoyembe belé wana ba no pa vena mo pao on appelle ça mota trop
bato tu bolanda biso déjà namoni bino en tout cas sali biso bien artiste namoni mingi oyo miko babenga oyo papa comment Papa Suite. papa suite siko wana kaka kimopao ikofi to na ndenge ya art na yo Te Papa Suite tobeta featuring mo boy na sud-africain mo boy tobeta ne featuring mo boy yango mona yi bato bapesa yanga ko mwana Papa Suite surtout bato bazana la Parklands ba Johnny ko na dikondo ba on bapesa yanga ba masolo wana quoi na ba papi okenge donc ba on baba na nga gete yo il faut okoma Papa Suite au moins so komi Papa Suite et puis ça se sens na bamboka ba bamboka ba anglophone pour baby meaning of ya Papa Suite so la nini donc na pesa bango na pesa bango lo roi neti na pesa bango lo roi neti moi bilengi mo boy ya musique parce que featuring on a ça là nde ba nommer ngai Papa Suite poto yemba give me a chance donc pesa nga chance asuka kwa na sans wana bon to beta et bima ezara maman ya lelo quoi na sans wana wana bata Parkless on comprend c'est ba Calex ba ima mo bana nyonso kapa bozo artiste na bino za na studio za na featuring azo sala mais artiste alobi nzembo moko te na couloir mais interprétation trop na banzembo ba matanga mais balamo featuring to éviter bon nzembo sika ba ema ona ba matanga te et puis nzembo so côté dans studio te ko ema ona ba concert te il faut ça là non nzembo après tango ebimi ezui mo impact ndoko mo bete na ba sortie officielle ko mo bete na ba bandule ndeza la aka eza te que yo nzembo ya sika po wetaka ba interprétation nzembo ya sika te musicien il faut bete interprétation tant que na no bimi ça ta mo nzembo te il faut ba reconnaître ba capacité no ba grandeur na yo on comprend so na ozong e pa vena biso ba José Ikoté là so ba vena biso ba José Ikoté là na ba vena biso Cacharel donc bango ba beta ba musique interprétation ba kotsa pe na musique na bona kati parce que ba kolisi moi musique en des alaka pour musique a sika jamais o beta on na concert pour exemple ba tumso o yibara nzembo ngo ayibi nzembo ba ke beta on na ninga professionnel place mo bo entayo bimi mamo yolela vous en prenez ça là et ça peut maman c'est belé pe ba misusu ba beta musique ka po kingani na kota studio c'est quand apena kota studio pour na ke bimisa non musique est appréciée musique est na tanango ingénieur Papson na ebi ma na loba musique est na tanango to pesa moi temps mo boye to mona ka masolo on des alats donc to sa course na mutute et puis so to bito ça la concurrence qui na bimisa yo po bimisa bon mutora nga boye ko sa neti nzembo moko eza facilité donc ils ont facilité et donc pardon ils ont difficulté tant que na robimisa mo malamo boy mutu pa moni na koti pe studio na futi pe studio mutu ma ya comprendre que Papa Suite na bato azaka na bango ako sa pe nzembo mo ya sika sali pe bimi nango pe mamo mais poni ya sala raté azo linga te nzembo ke ne inaperçu donc ne ba ya musu ba sa nzembo atindeli mama kulutu azu nzembo wana pesi ya ndeko na bango mo ba ako point te lingo sa nzembo ataka chamoko mais epesi makambo nango pesi makambo nango nezala na la petite moko sœur moko bien azotala yo babima momolo ba la blonde kabamba la blonde abisenga soki na jio na plateau na embisa yo pena nzembo ya fere moko po bayoka ko na babiloka ba fere te bayoka ko na ba Carliso ba Carlito bayoka ko na ba Madilu zoka babi maman lobaki la blonde ya yembelanga kaka nzembo moko fere oyo ya lingi maintenant yoka no ndenga yemba ki fere yali yo dobe d'abord à faire mamuluba yo bisiga yo bongo ok promete to megara mo loko esengo tondakanga motema esende ya pambe komisa ngai kizengi soki opendi ngai nabengaka letini na ela jambe yo momelango esengo na yo soki na balelango bandoto pepe kaju de kolo esengo etondakanga motema tango navandaka na profite ngelatana si ya mami
azokisi moninga neti moto mesala nekolamba. JJ est cassé. JJ Bacho. Epana ngai soki bolingo esili ye. Yanga bolingo eza nango nanu daju. Tirage esali retire na feye. Papa nanga ye. Jamela yoka te babolani chéri. Yanga na ye moto kotikala soni amemanga evala santima elengi lokola ndobo nga misina kangami fungola tamwa finuku na yoka Demi-die trésor musala na asire eza devant na bino on kufa te na kufa nde na mo nga la beta ba te nga beta ba to comprendre le nzembo wala ba rapere te omoni banzembo eza ba exercice makasi to yembaka parce que oyo toyokaka ngo kaka bon eza nzembo oyokaka eza na succès neti bachan lokwa neti contre te je suis tombé andi putu livanda lila ngai suri kande banzembo wana eza bachan oyo eza bachan d'œuvre ya fait rigola bataringe donc eza banzembo ya bien te mais yoka na bama yango nde ezala. Contre terre, je suis tombé, Andi Poutou, Livone Lilangai, Kandi Ishane, Na Mikapolis, Savela Muna yo, Na Elongiara, Motima Nangai, Bolingo Nangai, Ozo souffrir na condition, Ba festa babira, ba passe, ba dia, ba jaloux, Yakato signé, déclaré à mon abisso, to signare ya kalikile de sans fin. Toi était les chauffements climatique ya bolingo. Mobutu Manzak, en tout cas, merci vraiment, artiste. Hein? Tout son nom, moi, artiste Oyo. Na Oyo qui wana na Oyo nenye ba moni bango moko. Bango mo ba olo ba commenter. Oko ba nipo na ba artiste o ba travailler to ba améliorer les sous ba continuer to place ba komi na boyemba pour da ndenga oyembi olobi ni pour na faire bo neza takopa na we banya ngambo concernant na moi manque un devoir yo pe no mundi ba ça peut comme ça la passe moi sur la blonde. Voilà, habituellement, si on maîtrise un tempo, non, maîtrise un mot, mais qui joue bien balai, c'est bon. Mais, naïma naï, artiste, par rapport à Moussala naï, aux artistes, n'a cœur ouvert. N'a cœur ouvert, bataring. Voilà, Moussala. Au moins, il est là, nakoyesa bataringe fere kora etage muninga artiste ezalaki ami tika nanu ke bato bakumisaka ye donc bie ami kumisaka te donc ami tika nanu bato bakumisaka ye epuis akima mpe susu baquestion mosusu oyo baotuna ye ya bamisien oyo balongwa che ye donc arépondre na yango te mpo aza na temps orépondre na yango te aza artiste moko aza na talent makasi mais bato baocombattre na ndenge moko boye ami yebi te donc eza bacombat mpe ti siko donc c'est-à-dire que baquestion mosusu oyo ya baréseaux sociaux so baotuna ye adeya kombo adeya moto asa bima déjà atikaka makambo wana atikaka mo eloko mosusu oyo mpe nakoexplike ye mpe mingimingi acomprendre ke musique oyo azobeta oyo abetaka deya bandakala ya odimba ya fiesta ya rumba fiesta ezalaka déjà international alanda bamisien mosusu te oyo babungisa nzela ke beta international il faut kaka oyemba na anglais mpo kobeta international bi te odimba wana azobeta neti banzembo loka oyo nabeti ya nini andi putu wana eza bachanson moko ya chanson moko ya libanda donc rumba na oyo abetaka ya rumba eza na international mpo eza na kati ya badictionnaire ya rumba ya populaire ebetama euta na kiba bato bingi babeta yango na monde donc eza rumba yango basala nango slow music to na anglais to benga slow music to musique wana obeta eza international
akene te musika ke atika o te na kota international te soko abetani ba featuring abetani ka ba featuring rumba wana ka azobetana akontinue na rumba wana eza miziki ya libanda bakosa ete o po beta miziki ya libanda il faut beta na anglais il faut beta non abetaka miziki abeta wana eza mwa bien bamrie te na bani eloko wana vraiment nayebi ke c'est un goal là les Prada donc et comme attention comme on dit moi devoir moko boy facile ça muka pas bateau bon to zana on a ba show bilele to solo la ka on a bateau na yo za mutu na te yo za collègue ba show bilele ba bisi biso ki ne ça ba musicien captain ba FIFA na ba kaze ya masanga yo zo pe ba contrat na ki ba soutenir yo ezo le kapeka ka bongo ya 2 kaze 7 kaze 3 kaze ya ko beta to yo papa suite beta no le solo no yo zo le kandenge. Thank you Jesus amen thank you Jesus amen thank you Jesus amen Alléluia amen On a njamba si nzema ba emba wana train ba emba wana train omoni mikolo loka neti train esala te bajwana baveugle wana balataka baveugle basimba mo bapanye mo boye baoke pa bato baotyela bango yawa nzema ba emba oza comprendre mais te omoni bandeko na biso il faut baévoluer kaka na musique musique eza eloko moko ya prestige musique eloko moko ya lokumu na kala bave na biso bakulutu bave na biso pif bayebaka mbo motu soki akokende motu soki azokende nini disons soki motu akokende concert il faut alata kitoko il faut abeta vraiment teni il faut asala tofama propre mpo eza place moko ya VIP eza place moko ya bourgeoisie sikoyo bandeko na biso peut-être baoyeba genre ya ndule te genre ya bamiziki te eza bien te ya miziki ya bien te kotyaka panier donc on a dessin na bamasa na ngai abetaka miziki ya bien te to omoni ya mo babiso tofandi eza teke mpo toza na mposa tobeta te toza mpe na mposa tobeta mais un mot tolinga mpe te kobeta miziki moko boye oyo baye batyeli yo panier liboso non vomi kuna tika nabeta te nasala nanga balive moko bato baomona nango na tv miziki ya panier te mon frère eloko ozoloba wana babiyo mpe otyaka yango te nga atyana miziki ya panier te ese otala baimage nanga te video na eza otyango sikoyo made te fo tuna Carlos image ye tozwaka baimage alakisa oyo image nanga baconcert na beta panier te mon frère fo beta so faire abeta concert atie panier bato babulele nde ata faire ake neti par exemple ena betaka ata moso akebeta na Europe kote kuna baministère batikale akeka ye moko atia panier omoni to panier ezokitisa arango to ntango okende senga contrat solo la ou bien apesa no stratégie ni bokosala baministère ebele baka bainstrument te bocollabore na bavie na biso banestor bocollabore na banono bobengi bango na pembeni bosali oyo babengaka dialogue bosololi vie nga na opeso moke ya boya instrument mais place moko na okende na otya include instrument batuni nga na bi naza na instrument na nga na oya nango natie mpe na kashe na nga na kati nyonso togeda comprend apesa noka stratégie mpo boyebi te na stratégie soki okei opesi osengi bango loka neti 3500 ou bien 4000 to 3000 soki moto alobi te na opeso 2500 osali calcul ya instrument ozo soki ozwa instrument na 1000 reine olongoli 1000 reine otikala ata na 1500 to opesi moto instrument 800 yo otikala ata na mwa nini comme ça oyebi ke nazwi caché na kati kokende te oki opesa moto wana oyebisa te louer instrument epuis nga louer nga siko ntango ya louer instrument eseli ye so ntango akoma epa na artiste ayebi soka Charles Casier siko moto instrument yo kuta olenge na imparte mpo oza artiste yo moto operforme ozoka moto instrument lie yo olie Casier au contraire moto instrument efala lie Casier yo olie miziki caché mais mon frère eza bien te ata ya mo bamasa yango mosusu otika kala na bakongo wana ta mosusu bamasa wana baévolue na baorchestre mosusu sikoyo yo baotala oyo ozalaka na mboka libanda bayebi ke mboka libanda eza na avantage parce que obeta na baanglais bamindele banini sikoyo inte sikoyo bamasa wana mpe bakota na bafacebook baotala oboye ozwi kabaka ta ya Casier ya panier otyango boye bafoto ezokende na bafamille
Quand il podium, ils ont bien te fait peur. Ils ont bien te. Vaut mieux que tout ça cop. On va boulot ça là. On est à musique. Et puis, bah, au tournant, on va être à la mission. c'est ça, le bon, on a qui m'a placé pour nous créer polémique, on a la ligne ratée. Polémique, on a la ligne ratée, on a créé un autre non. Bah, mission, t'es bateau à Tchagabon. Mais ça, il faut être capable. Il faut être capable. Tant on sali album en sika, on sali nzemuna sika, au côté studio. Tant on a ta musique. Et ça, on a besoin d'un exemple. A gagné poto. A gagné na mort à musique. Mais a gagné poto. Ok, poto, oye. Tant oye, tant ok poto, aux unes sur innovation à sika. Mais tant oye, au betara na bar moi moukié. Oche panier. Attends, euro. Vous savez, il y a 3 albums. Mais au Yesu place, vous avez trop panier. Au pire, vous avez fait. Tu évolues quoi? Quand si, maintenant, tu as les points sur les i. Sans mi pesi valeur. Moi, je vais vous ta musique. Je vais vous valeur. Vous savez que je vais vous ta musique. Je vais vous solo na ba. Mais ce que vous avez ce que vous avez. T'es poids lourd, mais na mi pesa moi valeur. Pour si on a bêti musique, attendez, ça va pas mal Samsung à bêta rana. Si on a bêti, au sentir que mais c'est moi où tu connais au bêta concert donné. Ba plateforme nyonso. Ingénieur dans Papson, à ça là, tous les plateformes. À côté bilo nyonso tout ça là, tous les plateformes de bêta musique bêta mana Congo. Au côté boyo ka net au CD. Et puis au kana sentiment au bêta musicien. Et puis musique ezaka até na baba. Ba tout so robenga au bêta na mariage. Ta place il faut préparer. Il faut préparer interprétation. Et puis interprétation, il faut être trop lourd. Pour c'est-à-dire que aux artistes, il faut être capable de ça. C'est un zoom kawaya non nzembo o interpréter papa Lutumba yemba nzembo na hommage à papa Lutumba na mon équipe na moi ça la bien signé merci na dédicace na habité ceux qui au sala monta na plateau boy vraiment batwa c'est belle Dita boye papa yelanga litana na yoki posa ya koyeba o na kolela la vio pasi ya mokili Dita boluta dila tata simangai tokene na mokili ya setozwi te o tokozwa ta kuna na paradiso sambelaka e ata liboso yako benda mwa kopo sambelaka yafe sambelaka e ata liboso yako benda mwa kopo sambelaka nzakomba na mokili ya se Samba kaba chance kaba bilogio na mokili ya se égalité ikeleveo na mokili ya se mais comment bongo égalité o bête là artiste na maboko artiste mais yo okendaka ba wana ko mais sote jumso ta madilu system pe o sala ta maborno ba fe madilu zo pena tana yo pena l'autre on a besoin de yimba mswera awa comme ebsanga na ça na problème à gorge mais yo ma toujours comme on msaboué et je ça ce plaisir OK na mesana nanga koswana te nzombo fosti boni okoswanisanga na se ya mvula o bakake ekobeta likolo olingi okundisa ngai po ozwa bomengo o mama kitoko ya mwasi ezali na mokili ezali chance ya la vie te mobali okotungisa ngai azali via ya quartier na mesana nanga koswana te nzombo foste boni okoswanisa ngai na se ya mvula o bakake ekobeta likolo olingi otungisa ngai po ozwa bomengo o mama kitoko ya mwasi na mokili ezali chance ya la vie te mobali okotungisa ngai azali via ya quartier soki nasalaki yo mabe olibisa ngai ye soki onopomela ngai moto na famille luka opardone ngai yo koko
Oui. En tout cas, eloko wana esalinga nano bien na sur mère apala sepeli te mère mwasi nanga sepeli fort mpo talaka koko oponi kaka nzembo mobali na ye donc mère mazwa bizu bete mpe basho bilele baboko basho bilele tosokola no moke tosola siko mboko oyo balobi osala makambo bayolanda biso siko bamoni aspect nde aspect baoyeba te eza ya miziki to ndenge nini parce que na miziki balobi ke ezosimba te baproducteur esimba te basponsor ezosimba te botourne kaka na Cape Town na Jobu bokoma bakotata te nde mikili kaka obetika moto auti mikili aya te esupanie seke awa miziki mpena ezopesa te la vérité boolekisa yango ndenge nini omoni bato mosusu bakompanaka te genre ya miziki toza na miziki oyo bato balukaka succès toza na miziki ya bato oyo basalaka miziki efuta bango vivre na miziki omoni bavie na biso ve José Ikotela bafoule de son donc c'est-à-dire que eya bato mosusu bana succès te babetaka kaka miziki et puis miziki efutaka bango miziki ememama ba États-Unis miziki ememama ba place ebele sikoyo kangama place moko kolinga miziki wana te oyo babenga oyo miziki wana ke sala album banini mpo obima lokwa nani wana te miziki kosala mpona motu te sala miziki lokwa profession osala miziki opréparer de nouveau ntango obwaka eloko moko epesi opportunité et puis mipesa mpe valeur ya charisme ya responsabilité de soi ndenge ozala donc c'est-à-dire que quand on dit que tu es un artiste oza artiste moko boye ntango otelemi doit talaka non c'est un artiste on comprend donc c'est-à-dire que collaborer na bainstrumentiste préparer lo ni okobeta so beti musique il faut raisonner que musique obeti il faut batona babenga o lisusu oza comprendre to sa musique te ka pona noir na ya comprendre osa musique ka te po te pour bato bamona ngai osa musique ok sala production oui c'est bon bo pesa nonga lo te mais bato va accompagner ngande botila mwa sani te bango ne mba Alexa R pour na nganga na Alexa R te to bango ne ba Alexa R wana nde siko eza mabe mpo na bino mpo wana tozongaka na lisese ya ve na biso selebu awa lobake rendez-vous na kitata c'est-à-dire que Alexa R non attend mubu ozo comprendre musique sala on a buluki ata osa succès te mais o lire mbonga musique eza batu ba vivre album ni na succès te mais akoteka disque na réseaux sociaux akoteka disque ne électroniquement akoteka disque ne asala album bino mona ke muto na vivre so comprendre muto na vivre kaka azo vivre kaka mais so comprendre na sens wana na sira Paul Gustave na biso Paul na peso mbote sika na yebi ke yo de tout le temps de tout air panza masolo yebi Paul na bi ko na dire na bi ko na dire na Daben Hollande biso za Cape Town awa na si basho bilele awa sikoyo bobeti pe ba album bosali pe ba nzembo wape na ba master no ba yembi eza pe aso za master moko pe ko lo ba keno ye penza abeta album na ye totika pe na ba nzembo na kote yemba mo pe siko po to yembi pe libanda to tuyemba na mutu mo pe et ça m'a plaisir que bozala rapenza bolanda na rapé vraiment te na ba master na mususu nesi master na mo abeta album to betani pe featuring Gashango izande Yozali tolwana Yozali tolwana Yozali yanga tolwana Yozali yanga tolwana bon moi on a masalanga Silva Moudimbi je salue à passant il y a beta bo Moudimbi vieux pongi yo malheureux bêtise on a vu danser et yo nem do sala yo omoni yo ozwaka ba parti wana nde obimisi yango ya c'est so ngala lobaki Silva a danser ezake nde to nga binaka Silva ba binaka siko nde to no beta na Silva to comme na concurrence ya obina ozo comprendre so Silva vraiment a uta siko pas fande na ba bourreau na ba génération A
c'est-à-dire que aza ba prise mo abetaka soka beti au moment que ata nous pas de nous les agi ayo et on entend ça siva Allez au monde. allez nga moto na pas vérité on se comprend yo ce qu'on nomme mais on a une polémique mi c'est muso ko za talent c'est ça wana masa na ngai batu te na benga danser te na benga danser te na bi artiste azakana eloko na emo o abima na ngo tam se eloko mo boye ya clé ba ebi mutu so ebi ka na chant Ba ti yo ba ebi na chant. ngeti nga ba ebi Na dance. ba ebi ka na chant Na dance kaka. te ye ba ebi pe na chant mais siko danse siko ils aura impact makasi na chant et pas na ils aura impact pour mais mission so azali koyemba ils aura impact makasi na chant bato ba yoko mingi na chant ke na obina oso pa eza mama c'est belé eza lora net na kopesa exemple net bato lora net ba oyo jeune oyo babengaka teka ayembaka bien teka ayembaka kitoko aparticipa na album afere mais siko bazwa ye mingi na danse to bato po bayoka ye mais bato siko bamona lora net oni ayembaka te nzoka aza chanteur ayembaka kitoko oso comprendre ya lora net genre basi Bon, nasi boala nangai ya sans polémique. Lié à mutu nangai to san de mission trop na yo kaka to ta na musie ka sutu. Po ba yo kana na masana. torsi na so Yo kana. na so la ina na malise se ya ayebisa nga bena ngai so bato ni ma silva foki malise ya ma mona babishi kaja Denis Sakombi bayebisa nga deja bayida ke donc kokende na polémique na mutu no silva te po wana pale ozo pa kosi mama bazolinga awila ngai Tes ambiances, par commando de la musique congolaise. Je m'appelle la nature, je suis quelqu'un de triste, car la personne de je m'ai m'a donné tant de stress. Il a voulu partager mon amour avec une autre personne. Moi, Bacho Bilele, Bolingwezande rumba rumba. Rumba rumba, Bolingwezande rumba rumba. Rumba rumba, Bolingwezande rumba rumba. Rumba rumba, Bolingwezande rumba rumba. Je m'appelle la nature, je suis quelqu'un de tristesse. Car la personne que je m'ai m'a donné tant de stress. Il a voulu partager mon amour avec une autre personne. Moi, Bacho Bilele, Bolingwezande. Voilà, vocal on a participé à bord. Ozoka. Oki mutu na yo. Yo pesa la bongo na Kinshasa. Et la gesi ma que non amour pena donc. On a massa ngai. Na yo kyongo bien otani nsembo ya mutu na yo bete bon mususu. Mususu neti na. Yo ta ba masa no bele ko sel featuring ya ko boka boka bango nyoso te. Sala moi eloko moko ya mutu pe moko mususu. Naza bat ebele. Zela beta neti nzemu o, zela beta nzemu o nini. BM zela. Nasai na mama sana ebele. Na be na yemba siko nzema masa o, peut-être on comprend que nzema masa o. Corsi. Eva na nga ngona en tout cas na sira très que muzala demidie ozo sepela o mona Bacho Bilele na yo bana nyonso akapa bozo sepela bo mwa mutu na bino azo sala makambo o ezala. Ya lelo boyoka maloba nalobelaka bibiche kajo kabina nanie nalukio na ye bale lokola balukaka mboto he nalukio na dictionnaire lokola balukaka mo difficile nazeli yo mingi lokola bamizima bazelaka moya ramada e Christian Abraham donc nzemu na ye azela ki yango vraiment pour niveau Abraham asola ki yo dernièrement awa na Abraham apeza ko mbongo po ya to ndenge nini te wana mna ngai beta na ye voilà ko bosa featuring bien beta il faut ça clip te omoni so na compter na ba featuring ngana Abraham nde to sa featuring Silva to sa featuring de Silva na participer na nzemu na to auto bon to benga featuring mais na participer na nzemu na moko pour to sali mais ngana Abraham to sali featuring
Donc, c'est-à-dire que featuring oyo ngana Bram to sali, ils allora so to be ngana kata Cape Town. So nze mone bimi, bo mona mage featuring na Cape Town isami ibandi ipa biso. Poto beti mama na featuring ya niveau danger. Vous comprenez Abraham aïe na loba. Et puis na performance na studio ingénieur Papson na façon oyembela. Non, moi na ndenga yembe. Taka moi ya studio to yemba. Totala lima ebike moko featuring na ndeni. Featuring na la bo bani nzemwe bandeli. Wa yembi nde ba wake up esalama. Wa yembi. Et puis na ba ker ka bino mbale. Ya ngonde featuring. Donc featuring na ko ba auto saina na masana ngai Abraham ne yango. Ah tu bana fan. Yo ana bana fan. Bana fan. Voilà ozola na bango pona poki papa chéri pour le papa chéri so kutena ba ngote so kutena ba fan de yango osangani kana bango ça. Bolinga papa chéri trop ba lobe yo olela papa chéri fort. Magozo batama na sima kofi. Ezande bato bamona idéologie ya first class. Bamona yango lo wa BCBG. Po yo mo lobela first class webi. First class eza structure. Omoni mutu, omoni ba structure on a pesi. Ya mise faut un charisme. Donc tam peut-être bato bamona ka ke okoko sala nzembu te. Moni na osa nzembu. Moko ta studio na pesi pe mbongo musique pe nzembu be bimi. Mais siko avant na sala on neti bande ko nango botala ngai. Omoni ka mission do azoyemba moi bien beau. Soko e na masolo ndezala kaka. Ki na yemba yo. Na oyemba. Et puis nde na oyemba yo, za sir ke nzembu no et ça l'impact. Nde papa chéri bazala. Omo papa chéri a bimisa album te bat ba mo papa chéri a bimisa bat ba okima. Ndezala kaka ke vie yemba ngai. Ne papa chéri a tax. Nde ba misem su ba tax ya nde monte. To ya omoni ke papa chéri a mo na muto oyemba te. Ako sa depense ma yembeli na matiti. Mais mingi mito yembela mo ba fan po ba bimalora ba coproducteur na biso na scène biso na bango so na yembeli azu moi dépense na nga pe na azu dépense bo rebimi okopo nga moko boye tam susu ezala moi ja mais siko ne na zo bena petite ya mozo talanga na nenga Paris Guylaine la patronne muswele de Kobama la patronne na ebike omoni basho sepeli elo moko ya BCBG ya papa chéri oyo yoko la musa susu Congo révolution dans révélation donc pas chéri la chanteur pas toujours qui m'a en fort Lisa Poronge yoka histoire d'amour y'a les grands saoudiens papa naïve comment je compte le faire à travers mon ngongo ya pinatama akoyema pour caresser batempa ya molongani na ye Jeannette Bombolé super Lisapo Lisaporonge yoka histoire d'amour y'a les gros saoudiens papa naïve comme dans des contes de fées à travers mon ngongo ya papa suite akoyemba he po akarese te pa ya molongani na ye Jeannette Bombolé super il était tifan dans mon berceau de bébé amour nabimela kinga lokola Angelou Gabriel kasi message je vais me la kinga je veux pas prier amour c'est vrai salaki yango motema bébé nangai comme na ye Grayson bébé moi je n'ai jamais merci molongani ya finanga si je savais mais n'attendrais pas un innocent de coca à toi chérie mon cœur souffrait tes os pour son cœur bon mango jalousement Grayson Bacho nasira esa la bino bien babisi bino bozala zala toujours branché na biso bozala toujours ndenge kaka toyesai bino ke bobono sepela tobosa biloko trop mpona kolamusaka bandeko na biso oyo tamosu mwa
Covid oyo donc coronavirus ekandi boringi na mokili makambo oyo ezobetama lisusu te basale bamakambo ebele ekangami eyeleka ndenge nini mpona mboka asa bobeta so baconcert ndenge ezalaki liboso. En tout cas eza pasi eya mapasi fort omoni nakopesa mpe mwa conseil moko boye omoni ntango oyo toolekisa eza ntango moko ya jete eya ntango moko ya pasi omoni surtout na bato mosusu oyo peut-être basala bacoopération mosusu te basalaka bamusike eza bandeko ebele baosouffri fort yo moto oyokanga so oza na mwa quelque chose oyebi kosalaka sunga ndeko na yo ntan oyo eza ta mabe bapale mosusu bato baodame te corona wana bato mosusu bakufaka na bastress bakufaka na bamwa baémotion traumatisé donc so oza na mwa quelque chose sunga baninga et puis eza na temps vraiment te ya koyiba bato yo moto oyebomesana koyiba bato temps oyo eza temps oyiba te et puis oza na mwa malédiction mwa ya faux tosungana na temps ya corona oyo et puis bandeko nyonso tu oyo apedre bandeko na bango na temps ya lockdown oyo nasengi bango en tout cas mes condoléances et puis sori eza nzela na biso nyonso eza temps moko ya mabe ezozwa bato mais tozala strong tozala makasi mpona pandemi oyo yo yebela banzembo liwa banini banini nasi to ezocompose oza na studio mpona kofi mpona yoki ono te yo yebela bato bamama tro naza mwa ide mo tonga tobetango marke ya baoya dehors tosala mwa bongo bamisien nyonso presque baoyemba mpona na covid ngai tosala yango mais esukaki na mwa nzela mais lokola tocontinue initiative bango bamasa mosusu bana na kongo neti basoferare bamasa nanga dvd valérie dvd ya quartier latin bamasa nanga baparticipant na bango basala déjà bakote kuna kobora mosko ifala ebima esinga bamasa mosusu bachacha mwa bapisi bamwa bavoi mpo toyebela mwa pandemi yango oyo ezoswa ata moto moko ozwaka mwa extreme oyo ya 250 ka mpo esalaka mwa masolo ok problème te nabeta mwa bor wana ya covid wana inspiration ya covid wana ya moke kaka tokeko eza ya do impro yebo nananana liwe ezali nzela ya moto nyonso ye liwe ezali nzela ya moto nyonso bato nyonso bakufa eza mokano na bango te liwe ezali nzela ya moto nyonso kobotama tobotamaka na riske nzambe nde ayebi kobota ya bato. Merci namoni chaque woman Sandy Mayala asignalé nga lokola eza eloko moko batama nono moto moko sauter déjà kobeta ngo déjà donc quand on a photo kata en tout cas boyebi ka en tout cas swag en tout cas merci na PCP papi manteku yaya papi manteku ya moyo babi le grand pétrolier mbota to siko zali na ibi ozolanda nga esali trésor mozala plaisir ne loko na sali oyo na bien ese ndenge oza maboye okoyebisa biso ke stabilité na ba musicien Cape Town otanya ata deux personnes baza stable na makambo nyonso bosali ya ndule obi musicien oyo pena musicien oyo pena na motema mwa malamu oyebi maki nga ba show na etangi penda ba oyo baleki ngai tonga pe na mileki bango wana ya sans polémique ya eza polémique te aussi makambo de to sala ki onde bana kala omoni neza ba micho omona batango to komi za batango boye ya ozara moi bien na bato na rolo balika ma vérité comme so bato musuba zongo na moi ba ja mon cher oko masango ce côté le mama ba kaziawa kazi et que na cadre kazi et que na cadre conseil
Kaze ok na. Siko amakama kumi. Te po so na obiki ngandi oyo. O pe suka obimalwa o akingandi. To so na obiki ngandi. Bon mo neti yo relève ça. Moi so dozwi na neti na ba instrumentiste. Omoni biso moto yebi ba instrumentiste o ba se respecta. Eza lo masa na nga mo boye Fiston Mobutu Madoga. Manzaka. Okopo. Ami se mo boye so ivo make betela yo. Mo balu ata na sima otala ondima te ke yo mta betela nga. Po na capacité za na wa munena ko betelo. Trop sympa. Ba mission wana. So mo mission ke betelo. Do yo mo ke abeteli yo. Siko tango sala mo bozwi la. C'est mo ba ventir pour na bango. Ba ça mo ba regret. Yo mo mto bebisa ndule obi ma irresponsable de. Siko ba mission na bango ba mi binga na kotanga ba komo na modèle wana cha ba mbeli. To c'est-à-dire que ba mission o ba betela bino. So atemi libanda yo mo tala tamso alati pe koleka yo. Mais tanga betelo bo mo boy. Ota mutu mo mulaye ngambe jo vraiment zo betelo guitare. Et pas beta guitare kitoko, guitare est correspondre na ye. Ba loka ba Papson. Auta maison mère pas Kofi et pas nani wera. Donc auta maison mère pas wera. Donc sora betelo guitare. Yo mo fozala moi ma di ba loka ba Glody. Petit nanga Glody ya Doom. Mon Glody a outé papa mikolo ya vie. Petit on a mis ça respect abete la n'importe qui musique. Abi Valère ya Doom abeta. Et puis vient abiso Mermas Mumbele a chaide de akodouana qui ako accompagner n'importe qui. Sur la mission on a faut pas important yo que non c'est un caché. C'est un ming caché pour na bateau na ba accompagner. Ko sala te na façon que ce mission accompagner yo kimi ozimbo wasani okimi mwana maya tiki azoluka transport ayokende oboma musique oboma responsable et ba misana nyonso obabi ona lobela bango moyena malotanga bakoma te yaza responsable ba misana tout na yebisa ko kaya bakaze ba yebi mamba sala déjà bien te Oza stable. te ba o stable bazana ba On a besoin encore. Au comme ça bango te na stabilité ba continuer. Yo comme c'est faire et faire il faut ça. na okumi sape oyo na bina yeke aza stable. Mais stable on est pour na yemo omoni mais achara ne pe kazi mais na lobi stable mais quelque part mo boy a respecter ba artiste était ba musicien te so na lobi ke aza stable pour na yemo peut-être tant on monte tam sou chez yemo a stable mais a respecter la loi e masola ba artiste était ya inutile ya tanga vaut mieux tanga mama sana o ba arrêter ba libanda. Abotanga bango tona besoin maintenant 20 tonnes. Babi basinya kuna maintenant ne yangama. Kofi sus. Bon. Ça là la Ferrari, ya Francine Ferrari la modéliste. Basnele ocha nyama pona nini? Pona nini? Basnele atani. Natani nyama pona. Yo benga we nyama. Obenga we nyama. Te nabi batu basinele ongiama babi bango po babi mbi jibe babi amekana pe we ba wera po ezala te ke ça ko si yo pe mo bo pe o mo ko sa na babi na mangiama to chato be tata bo ya vila biso nsoni c'est pas ça pe biso da de la forêt. Anze mio. Yangwana. Show. Ok. Tu connais manze mwana. Ti. Yaki kotala yo, je dis na pourquoi o. Ekuti lopango bakangi. Na beti fenêtre. Na frappé la porte. Yo boyaki na yoko bimao. Nzoko zalaki na kati ya chambre. Yo bandaki kotanga fotoroma na mbanda. Yo tikaki consigne na sentinelle. Soki amoni ngai alobo ozali te. Pourquoi konyokolo ngai? Pourquoi re? Okokomisa ngai Jenny. Pamba. Soki nazwi mosusu yo moto liboso
okopenganga ndumba. Des chansons maman. Ah, baso bilele batawera ba regretter mabe mabe. Ah, akoti mo na 13 ans kemba la moko nze mu mususu no. Eza la façon ya tse moko. Ya ka tse moko. Ya moko. Ok. Nangamo. Soki milelo boyinga lobelanga nayeba mama yakokangelanga motema nakokoka te José Kongolo. Oh, soki milemo boyinga lobelanga nayeba mama. En tout cas, Nansira, et ça va tout bien, et ça va tout plaisir. Au moni plateau, on est allé artiste, Azana Ewana, espace national artiste. Donc, ce Mao live, au solo, image, on a un caca, on a un bateau, banane, la fin des bénévoles, au Betty, au Pexo, tout ça, on a si, c'est même nos oeufs, tout préparons, c'est même nos propres événements. Pour corsi mabenge ya mbang ya monai to préparons bon tout boza to betama ko pe ba debele boza la acoustique ya papa suite ba bige yo beta acoustique te me yonde mudama ko beta ba acoustique e bi manon kala to te na boika na lo ba nzembo ngana yemi omoni mais acoustique na e bi makala to te et puis to meka mo mkemke o to yebi. Toujours côté ça nager quoi. Merci Nancy on va tout Bolandi live na biso o Bolandi biso na ba celui artiste o de na first class music bomoni penenga classe en tout cas na habité ceux qui nous tam sous le romo bo corsi mangari batuni ba shota ki nango tam sous mon conseil mo bo par rapport ya makambo zo lekela bino bandoleman tam sous mon comportement surtout ne makambo pesi conseil ba makitunga wana e koti batu makambo ya ba kaze makambo comportement ya ba koto sabatu abeta ba guitare ba drum batu wana vraiment ba batu o basala musique moi conseil mususu tamsu ya suku ekozala oyo tamsu ngana tuni yote to message moko boye pona first class zo pena tanda na saluer Sadai Waroma Yannick Medio Nazima na Apiton banangola Waroma kitoko Sadai yo ebi yo ya kati ya nenga palin quoi si omoni na vie hein? Bon enfin eza rande na oloba ba mususu eza na posa to lobela on ndenge ya ba TVT dans le cadre ga azoba mais na pesika rande bato ne surtout pour baza na besoin ba contacter papa suite ton eza numéro ezali plus 27 Isa plus 27 0 plus 27 71 03 77 001 wana vous contacter papa suite Isa contact ya masologa ya first class natiki bata first class nyo surtout babilo papa Nestor Papa Freddy, na sanité americano, avec Cacharel, na sanité Diana, na sanité Baz Bolingo. On a soutenir Bacho Bilele, Baz Bolingo Bazali, na sanité Sarah la mama, na sanité Kalex, na sanité Nani Susu, Robert Bimwaka. Oh, yaza mutasuka. Wana ONG ya makambo ya masolo faut ndima mutu na époque na minute da Vanessa Tshisekedi ONG ba biv mogo zangi Vanessa na minute lela déjà pour eza ONG azo soka leki po mikolo azoyaka to soka leki ka bo so yo liete loba mikolo la live bien te Vanessa Tshisekedi azali au côté de la famille présidentielle soutien de ta musique tika polémique Vanessa Beton en tout cas tozana babi CC Congo toza toujours na simana bino en tout cas ba action na yo zo monana ndenge zo ngendo ko pesa ko salisa na temps o amabeboye
nzamba ki asunga bokende liboso to pe na live to na live donc conseil nga mela ngai mpo tona live to ngala na bato na ngai fo natika siko bango na ndenge masolo yabi ke boleke bele eza bato mosusu oyo tosololaka mingi na misu tosololaka te oyo nazobandela kobwaka se ya bato tozalaka na bango na kati donc nabwaki Jassi Kasale nabwaki Frank tobeta mwa eloko wana pao Suzy zero faute wana bomi ngai foke na eloko wana mosusu ekofi mosusu wana voilà papa suite aosala bino papa secret alino sene sena lingaka ngai tinala ngai besino bilele nalingi yo nalangwete nayebi ozosagalaka tobalaka nano inyala ngai nalingi yo jeniko nalangwete nayebi ozosagalaka tobalaka nano la vérité, chérie, en toi, ce qu'un jour batuni yo et de ciné l'amour, l'obana monte mais a déjà fleureux. La vérité, chérie, en moi, Patrick Manono, il est riche Manono, océan bleu. Bébé alobakara na mokolo liboso te sheri bongo olakisanga yolingi yo yokolinga nanga avegeta na koyemba JC le grand JC le blanc Katange Koko Sadiki Korsi Mangaribi Carlos Image Révélation Berthe Mobutu, Berthe, Bibi Shekaja, ok. À mon cœur de l'amour, na makolo zamba pesa ngai, oleka kimingi, na banzela kili, na bambonga pesa pe ngai, basimba kimingi, misona nga pelulaki, kasi ekoka kokoma te. Merci vraiment, merci Boyoki Yango, Borozongo Pena Live, merci Esali Bibis Kaji, petite terre à moto, donc on a Luanda, plaisir et tout, donc on a dit que ça le Lenito, Banatou à Luanda, Nasiri et Komelibino, on a saigné artiste, merci, on a saigné Bino tout au Bolinga Congo, révélation, donc tout ça on a pour la Bino, place Esali, beau s'abonner. Bobenga benga bo critiquer biso na bisa bino déjà que biso linga bo critiquer biso so critiquer ngai ne na changer c'est beaucoup misanga to na koma teti na linga na ngote kutu nga linga finga biso na babasho yo pour na to baksa 1 plus pour to yeba ne to améliorer le sous donc na sengi bino merci à toi na live au Bolandi bozala toujours bo rester branché na si live monsieur za lobby na si ser na biso moko ozala na bino sous Doudou Bachala yo akati na bosane Dadi Chomo balobi na Manelamba, Bilele, Dadi Bilele, na Cape Town, Yoyebikaka. Tamkar le fils, 25e commune, la ville à Kinshasa, Tamkar le fils, Chevador, Eric Chevador, Nabosan Témo, Roger Limière, Nabi Koyan Kinshasa, en tout cas, Mbota trop, Nengo Landibiso, Nabosan PTC, Champagne overdose, en tout cas, Napeso Mbota trop, Platon Noyan. Champagne overdose. Champagne overdose, Bakenda quoi. Yayo yango. Kiki de Paris, Babi Yemoko, Kiki Obama, Nabi Kozana, Oibsengo Ozalazala, Nabi Kozota biso déjà, Kiki, Zuma Kawaya, Balobi sponsor officiel, Oyo Tobeni, Oyo déjà Landengea,
Congo révélation donc toyebi ke pesa makambo zo makambo idéologie ndeka yo lobaka igwe donc basho na habité so ito kabona na eloko moko boye poto to silisa plateau donc poto clôture akangeli ngai elongi tobeta inji kofika bo omoni Adolphe te viona te omoni ngo babenga papa suite photo ke nona nga bakofi quoi ok zemo na dobeta ngo pona sepelisa Fifi Bachala la famille Bachala mobimba Champagne Bachala Bouba ya baron Mbala Malisea Sisi Alicia la star du Facebook Sisi Alicia toke miso ya mawa onganinga anisi ya mawa sarango na bolingo Willy Carlos ya mbelanga miso ya mawa choba kali kontakila anisi ya mawa sango na bolingo Willy Carlos ya mbelanga azalaki awa yambote bute kota na mboka tongo banda etanaki atelembo te na nzembwake vie nanga lambert makambo oyo azalaki awa akomisaki bonheur mista na ngai kombo nange banaki atelembo te na nzembwake yoka biloko papa suite oleki wapi obongwani wapi yaka koboma moto oyo pelisaki yaka kobuka bamiri ya poloko na ngai na bolingo nazalaka mwana mawa na mboka bisengo moto ata batika ye na lilita enji un jour bamemelaka ye mwa bouquet de fleurs yo moko otyaki pon rentre ngai na paradis yelo komi na katikati mboni okomi koboma muselu na maboko na ngai aye pichu jembo mwana mama olobi nini ko yala mwana make olotoleninga vrema liwa loba mwana zake oskokozonga jamais d'ici mwana mama olingi nini nasala yala amour nanga eske eza yo motema eske oza su kosi yoka bato bayokana malobo ezalaka mikolo ebele lokia ozongo mitungisa mpo na rayo toke oki nostalgie ezalaka mokomoko mamiso na ngai nazobomba na molangi mpo mona pasi na nga jirese penepene leropo mwana tongi mwanako mwa kituba mpo natala Julia Basho Rita Bolae tabulai yemela kowe nanana nanana jolutumba yemela kowe Kebano. Merci, merci en tout cas, merci vraiment Nabinoto. Merci vraiment artiste. Aboyi gara ndezala gara Julia Basho Bachala Evan Basho Grayson Basho wana yebikara balifanto quoi. On a directement donc Napesi binovement, merci à toi. Napesi Bacho, merci. Napesi Régie, Batutu, tout ça qui n'a bino le long en tout cas. Génie des images, Yemoko, Carlos en tout cas, merci à toi vraiment. Namoni Carlos, abosani moi. Webiga libanga bango Moussa na bango. Nabosanité ya Mosika. Sarah Kibanda. Sephora. Mama, il y a Sephora Kibanda. Ye alobi ngana lingi ye salanine omekate okokate yo ngangaki pourquoi toujours nga ekozwa kasengai
Ça Suzuki donc nzembo leki tellement nostalgie bébé je comprends nanga ka jinabiso donc la biso nzembo comme dans son nostalgie na senyi bino merci en vibration na bi ki ozana Zimbabwe na Harare zolanda biso na bi ki ozana senyi batutu obozo s'abonner obozo aimer page en tout cas to senyi bino merci na bolingo wana po et la gesi ki pesa makambo zo makambo bato pe bazo pesa pe makambo pour bino bo pesa biso to pesa donc pesité ozo pété donc merci Nabino merci NVA, c'est toute une bibliothèque qui est partie. James Badou de Belgique. Yuka Misapi, Papson Nabiala, Ya José Matungu, Ya Baleki Bole, Adam Akoti de Kamasikini, Trezege Moussala, Youssouf Kourada, Tokanisa Papa Lutuma, Simaro Massi, Sisi Alicia, Angèle